Video Kinshasa. Video Kinshasa. Aujourd'hui V-Club azosala fierté ya RDC. Qu'est-ce qui se passe? Oyo eza kindoki te. Kati ya mboko toza na ba soucis, consolation etikali sport. V-Club aza ko apporter biso la joie de vivre na ba exploits azosala et lelo V-Club faut azala disqualifié. Moi étant leader d'opinion, naza vraiment déçu énormément na sport na biso. Dossier ya mbongo ya CHAN, étant leader d'opinion, analyste politique, nazwi confirmation na niveau ya ba contact politique ke CAF apesaki mbongo. Gouvernement eza na ba charge ebele, mais bimisa 2 millions de dollars po tokende makambo wana CHAN. Nzambe na boni asali biso grâce to gagner CHAN. Yango nazotuna vieux Omari que je respecte beaucoup te, vieux Omari atika makambo mosusu. Koma mbongo ekokoya na ekolo, ministère aza na trace te. Or la CAF ne peut qu'envoyer de l'argent zela FECOFA. Il faut toyeba 750 000 $ oyo eza ya trésor public eke wapi. Soki toza na bonne mémoire, toyebi Mazembe aekopaka même sanction parce que Mazembe avait aligné le joueur Bessale et Mazembe a été disqualifié. Et V-Club, le secrétaire général, est-ce que yo oyebaki te que joueur Idrissa azalaki na litige vis-à-vis na équipe na Stade Malien? Pourquoi bo alignaki ye? Vraiment, c'est malheureux. À quelques heures à tirage au sort, on n'a pas une nouvelle oyo esali biso bien te, que V-Club aza disqualifié pour avoir aligné le joueur Idrissa oyo azalaki na litige na équipe na Stade Malien. Amateurisme ya badirigeant sportif na biso. Momoni kowelela kaka kozwaka bajoueur étranger, bolandeli dossier na ye te, eloko moko te. Voilà maintenant baconséquence. Soki information eza ya solo, eza pasi, parce que d'abord il faut toyeba ke moto afinansaka équipe nationale eza gouvernement. Gouvernement moto alojaka équipe nationale, gouvernement moto afutaka babillet ya baéquipe nationale. Na bibeke, soki information eza ya solo, il aurait fallu na badirigeant ya FECOFA bayikende pa ya ministre ya sport, basala ye rapport. Ministre ya sport na tour na ye akokende pa premier ministre mpo asala ye rapport, parce que bolinga bolinga te, c'est le gouvernement qui est le donateur. Ye moto afinansaka équipe nationale. Balinga bazwa sikoyo réponse ya premier ministre, qu'est-ce qu'il faut faire avec cet argent. Mais toyoki que depuis le mois de mars, bainformation tozwi, depuis le mois de mars, mbongo ebima. C'est malheureux. Mboka na biso, quand même, il faut tochanger. Cet article là, ces règlements d'ordre intérieur wana ya nani, ya CAF, il faut qu'on revoir yango. Comment une équipe oyo asali déjà baeffort ebele, afournir baeffort ebele, apasse ti na étape ake kobeta quart de finale, bake kosuspendre ye parce que a utilisé joueur moko oyo azalaki suspendu? Je crois qu'il faut revoir ces articles 9 na 10 ya règlement d'ordre intérieur ya CAF pour que bamakambo ya boye ekoka kozonga susu te. Et en tout cas, toza déçu, déçu. RDC eza na mawa makasi. Video Kinshasa. Video Kinshasa.